Bonjour la famille. Aujourd'hui, c'est mon anniversaire. Je suis Fiston Sai Sai. Comment procède mon anniversaire? Au départ, toute personne qui va recevoir cette vidéo, vous êtes directement invité. Alors, pour respecter les gestes barrières, invité, oui, ce que vous allez dans cadeau, vous faites un artiste, après, to sali photo, au leki na barbecue na ngai, oyo ngamoko na zali cuisiner, na saleli yo takeaway, okei kolia na ndaku na yo. Tozolia sur place te pour na ko respecter ba geste barrière. Au menu, légumes verts, biloko kati ya ntaba, ya pomme de terre na lumba lumba. Ngulu ya kolamba na nzungu, ngulu ya kotumba na système ya kapela, mabongo ya liboke, ngai mpose, mbisi ya kotumba na système ya kinkole, na taba ya kotumba. Pona adresse, soki okomi kaka na Kitambo hôpital, otuni kaka nazali koluka résidence ya Sai Sai, okokoma na Lombango, okobunga te. Merci, bonne fête à tous. Joyeux anniversaire de l'indépendance de notre pays et de Fiston Sai Sai. À tout à l'heure. Bonjour la famille. Aujourd'hui, c'est mon anniversaire. Je suis Fiston Sai Sai. Comment procède mon anniversaire? Au départ, toute personne qui va recevoir cette vidéo, vous êtes directement invité. Alors, pour respecter les gestes barrières, invité, oui, ce que vous allez dans cadeau, vous faites un artiste, après, to sali photo, au leki na barbecue na ngai, oyo ngamoko na zali cuisiner, na saleli yo takeaway, okei kolia na ndaku na yo. Tozolia sur place te pour na ko respecter ba geste barrière. Au menu, légumes verts, biloko kati ya ntaba, ya pomme de terre na lumba lumba. Ngulu ya kolamba na nzungu, ngulu ya kotumba na système ya kapela, mabongo ya liboke, ngai mpose, mbisi ya kotumba na système ya kinkole, na taba ya kotumba. Pona adresse, soki okomi kaka na Kitambo hôpital, otuni kaka nazali koluka résidence ya Sai Sai, okokoma na Lombango, okobunga te. Merci, bonne fête à tous. Joyeux anniversaire de l'indépendance de notre pays et de Fiston Sai Sai. À tout à l'heure.